toye awa tome musique ya were beta boboyi wera son o motema na efanda na changu oya postile na changu oya yemba bwala na beto lelo boboyi wera son asali binoni papa webi ba wera bagenda supoto te po bayembaka bangamba kabila yango wera koloka bata kabila yango tolingi esute arevese toboye libela toboye ki wera na ye asango na famille na frère Patrice Boko katana azaki direct c'est une unité pour ça na les propos dans l'émission n'engage que les propos tenus dans cette émission n'engage que son auteur non saka ki songi bonjour papa bonjour papa bino bato ya changu eloko ezoleka na changu weranson awaza te me toyoki basalaka batiaka nzembo ya weranson bato baboyi boboyeli wera mpo na nini. Tu sais, eza pasi na mawa. Po biso ba Congolais lelo, le Congo tout entier. Tolingi présence à Kabila lisusu na mboka o te. Na batu na ye nyonso wana. Donc banda na ye Kabila kitati na babungumesre tolingi bango te. Ba ruiner mboka oyo na niveau moko impossible. Biso tozwa ba chance ya kobima kokende libanda bamboka mikewa, c'est triste. Werason tangu yo za kote ya Kabila c'est qu'on ennemi na biso on dimi biso to fandaka nzala on dimi banzele zala te donc olingi nyoso ya mabe envers peuple congolais toko linga ote wera foye bango lelo ke aza désavoué na biso ba congolais biso nyoso tout entier. Après l'élection, carrière ya Werezani, après l'élection, Bolimbi Sanabino ye, Boyo Kanabino musique na ye, Tobo Kanyika Kaboye Tilibela. Non, Omoni Kabila, Bakamu basali 18 ans na mboka oyo. Bato nyonso bakumisi Kabila baza benemi ya peuple. Donc tokolinga bango lisusu te. Donc wera tiaka na mutu na ye. Atiaka na mutu na ye départ à Kabila bango nyonso na batiala mwana. Donc équipe wana mobimba faut disparaître na mboka ondenge Hitler a limé en Allemagne. Tu peux aujourd'hui, moi je peux t'informer. Aujourd'hui tu sais que Congo est commis à 7 millions. Il y a des enfants de la rue. 7 millions. Mais quand Wera y a moi je pose la question à Wera. Aya à répondre. UNICEF a bimisi rapport naé c'est avant-hier. 7 millions ya bana ya bashege bano baola la libanda. Wera ndenge olobi ye asungaka bana wana asukela bango wapi. Wera za ennemi na biso. Mais aza candidat ya Changu. Tangu tomona makambo boye. Eloko ni boye bisa tant que candidat na bino ya Changu. Tala. Awa aye barake. Wera kobeta miziki ne sikoyo na ndaku na ye na bana na ye. Mais biso Congo mobimba. Ndenge na oloba na yo, tochaka Changu te. C'est partout. Lelo wapi ya sa campagne, ça la campagne totale. Awa ya kokiko ya lisusu te. Merci beaucoup. Toujours qu'il est vraiment papa. Totuna. Pour tout le monde, il y a polémique. Tout le monde fali, tout le sepeli. Différence entre Fali na Wera. Bon, Fali pas na kati ya politique ité. Fali a betende musique. Wera le quoi côté na politique, il fallait dans na sima. Ya mutu oyo akoki ko sunga mboka. Ya kena sima ya mutu oyo azoboma mboka. Yango to monike lokola ya kena sima mutu azobomela biso mboka. Yebe soki pito ye toko lakisa ye ke bref oyo alinga sala toko boma ye. Ana chango ya kapeka kate. Wera changu ayaka te. Donc muziki na ye abeta na bana ne na ndaku na mwasi ne nino mafata. Soki aye ko senga pardon po changu ezamboka ne bozomona des ordres tout comme Wera nde mutu créer des ordres tout. Soki aye ko senga pardon aza congolais lokwa ngana yo. Toko limbisa Wera te na pardon na ye quelque soit ka te aya akitisi likolo na se oyo lobi nango ye moko. Ata akitisi likolo na se toko limbisa ka ye te. Bon, azana sima mutu oyo biso to lingi te. Même tiala mwana, loko azane mama ndumba. Eza ndenge na ye,
azala ne ka kuna na kindumba na ba president ba bayebaka ye donc awa bayaka kutu te na changu bayaka te wera chala mwana bayaka te so bayaka na changu to koboma bango. Ah merci papa to pusana to mona ndenge population ezotomboka vraiment na makambu ya wera to pusana po bomona ke toza vraiment na kati ya Sainte-Thérèse yango na Sainte-Thérèse yango esika oyo changu etondaka esika ozomona bazoboya mutu awa so banzimio so boyo baboyo to pusana no to kota na ngana tuna bato na kati 44 ngana yo lukaka bonjour papa micro na ngai eyeka epana yo na ningina tuna poto ye awa toki polémique ya wera na Fally Ipupa. Pourquoi polémique wana eleki awa na place? Bon, ya liboso na ndenga mabete wera gafe po tozo niyo kwa mame akote li banguna me Fally ayembeli Martin Fayulu yango to sepelaka na Fally. Babebisi mboka ekomi kuluna mboka ekomi makambo ebele ya désordre to ala posana bango te bakende. Merci beaucoup. Merci beaucoup. C'était comme ça l'émission Tour à Mboka avec moi Trésor Kimbukele.